Oui, bonjour à tous. Moi, je suis la vidéo tout simplement. Du peuple. Oui, tout partager vidéo aux Olympiques, tout simplement, la polémique aux réseaux sociaux concernant le problème de Massouba. Il faut tout le bas. Vidéo, et Zali, très important, pour partager yango partout. Nakanisi, tout ça, comme on a, dans les réseaux sociaux, il y a ce problème, Massouba. Tout le bien, Massouba, est-ce que ça peut guérir coronavirus, oui ou non? Bande, on a osé mon coup, c'est pour vidéo, pour partager yango. Nakopé Sabino, bah, preuve. Nakopé Sabino, bah, preuve. Pe, bah, combo, y'a batou, oyo, bah, Congolais, tout ce qui est loko ba bengi tembe. Congolais lingi tembe, loko la ba loka. Bandeko na kozala vraiment mokuse pour permettre vidéo ou tout partager yango. Na lingi na loba boye. Eza na kisi mokote ou eza kobiki sa coronavirus na 100% ezate. Kisi, ya mundele, ezate. Ba medikama nyoso ou yo baza ko pesa bato, ba mindele baza ko tatone. Baza na kisi. Ce qui va organiser na oya nzoto et simbi na bakisi oyo baza ko pesa pesa batu wana na hôpital romona obimi pe santé a malamu mais kisi nanu oyo makisi vraiment oyo za ko bikisa ko coronavirus ezate bandeko na kanisi makambo oyo toto ko loba na internet bozo ngo na ba blague ete eza ya solo soki oyebi ndeko na yo moko aza na microbe oyo to azali infecté na microbe ya coronavirus. Ndeko pesa yi conseil oyo. Nazana bato oyo ba biki na yango. Nako pesa bino ba kombo ya bato wana. Yango na lobi video yo kozala muke po bo partager yango partout. S'il vous plaît bo partager yango. Mama Colette Nzinga, partager video. Kale Jeff Tumba, partager video. Et les autres. Anastasia Mbombo, partager video. Bato ba biki na Massouba. Ndeko soko zui coronavirus. Ko panikete. La muka na 5h du matin. Massouba na yo ya 5h du matin. Willim Monganda. Partagez vidéo au Nazako Sala. Aaron de Fred. Partagez vidéo. Bandeko eza blague te. Massouba na yo moko. Oyo osubi na 5h du matin à 6h. Tiango na verre. Kobanga te. Massouba eza la ka poison te. Et loko kouté eza la ka poison makate eza li nye. Na terme photo le bien parce que kaka ezali salité ezali mabe mais Massouba ezali acidité Massouba ezali bien ezali traitement moko efficace bandeko Massouba ba o ba bika na ba désert ba o ba bika na ba forêt et si kama ezala kite ba bandeko mais la Massouba na bango bandeko soko za la maladie to ya cœur malade ya ba tension malade moko ya makasi ya motema to ba palpitation malade o vmo moni ko zui solution te to malade ya peau na sili mino pardon botika tembe kamata Massouba na we ya 5h du matin tiana vert mais la yango pendant 2 jours na ebisi o coronavirus e ko kende na za ko pesa bino ba kombo ya batu mibale na lobaki la kotanga ba kombo. Nazo pesa bino ba kombo ya batu mibale o ba biki na coronavirus pour ba meli Massouba na bango. Liboso. Ezali ser na biso moko tozalaka na ye na Liège. A biki na coronavirus parce que amelaki Massouba na ye pendant 2 jours. Mutu ya mibale. Ezali Odombo. Toyebi Odombo azali combattant na kata France. Toyebi Odombo. Mutu nyoso ayebi ye. Odombo. Oya salaka ba émission, oya bundelaka mboka, alingaki kokufa na coronavirus. Ameli Massouba na ye lelo oyo Odombo alamuki pe alie fufu atelemi. Yo mtoto ko yokanga. Na salaka suba video te parce que na lobaki ke na se stopper muke.
Bobenga Odombo, Azana France, Atana WhatsApp, Naye, Atana Facebook, Naye, Akoebi Sabino. C'est un ami à moi, c'est un collègue, Oto Bundaga Makamamboka. Abiki na coronavirus pour Amélie Masouba Naye pendant. Tembeyo Mutoto Talanga. Nabandeke ko publié yango na mir nangai, ça fait maintenant 3 jours. Nakanisi nazalaki parmi bataliboso, on a publié ki problème à Masouba. Mais ba Congolais bazakaka, tika biso, ozo kosa biso, soko ko melate koufa. Tokoya pe matanga na ote parce que baboyi basali. Tokoya pe na cimetière te parce que basengi 15 personnes. Donc ozalana kaka yo na mwasi na ona bana na yo okukufa bakunda yo, okomona biso pe tokoya te. Alors tozana posa ko perdre Masouba ndeko na biso te. Masouba ba à côté de la belle partager vidéo ou yo côté qu'il y a moi yo mon côté cause à la ingrate pour nous en partant à ma bande de yo yo qui partager en gros bah mais la Masouba n'a pas même pendant 2 à 3 jours peu importe malade et l'eau qu'elle bosse et l'eau qu'elle a mis balé yo moutouzali n'a pas problème y a peau bah problème y a peau pour n'a yo et ça pour se gratter pour n'a yo et aller trop sec pour n'a yo et à l'eau la bama palata pour n'a yo et à coup béba Kamata Masouba na yo, pakola na po na yo, na po, kote nyo ba tache zali, o nga ba kache beta ngay, pakola Masouba na yo. Fana na yango pana 3-4 heures après kene na douche sokola. Salabongo kir pana une semaine. Oko mona nenge po na yo eko zonga lokola ya ba bebe. Yo mutoza na problem ya suki. Suki na yo e katana, okoma mwasi lokola mobali ba mabandi na kata mutu. Pa de panique. Kamata Masouba na yo pakola kana mutu na yo soko lingola la pa de problème au sokoli ekolongwa okomona nenge suke ko bota bo kamata video oyo bo partager yango totika tembe s'il vous plaît totika tembe toza bato ko tia tembe ayo yebi nini ozokosa soko koloba tozokosa nzamba pambola yo na lobaki na kosala video oyo ya muke na pesti bino kombo ya mutu oyo abiki na coronavirus camarade nanga moko aza na France Aoutaki ko benganga sika sikoyo komo na Jean-Pierre ça na France a benganga lobby ami na moko azali très gravement malade na ici na lobby yebisa camarade na yo amela Masouba pendant 2 jours camarade ameli Masouba pendant 2 jours abiki na kanisi boyoki abiki na do pesa bino ba kombo ya bato na ko sakana ba kombo ya bato te na réseaux sociaux te na kombo ya Odombo na réseaux sociaux te parce que boyebiye pe ayebi koloba c'est un ami à moi bino so boyebiye ce qui peut na tsakai na kombo na ye il peut faire aussi des vidéos pour na koyeba ko revendiquer donc nzamba pambola bino bo partager vidéo oyo pas de panique ko kende na hôpital été wana conseil na zo pe sa ko kende na hôpital été ko benga ambulance été ce ko yo ki ba palpite pe mamukuse donc ozo koyoka bien te pe mamukuse ozo mona lokola bangine ozo kolia biloko ozo koleka te ozo mona température ozo komata ba biloko bongo bongo ba fatigue ozo kolala ozo kokola mukate pas de panique ko benga ambulance te lamuka na tongo kamata vert tcha Masouba na yo nde komela oko mona changement ko kota 4-4 na nzoto na yo nzamba pambola ba oyo so balande video pe nzamba pambola yo muto koti pe ko partager video oyo la victoire est certaine Bisto to abana nzambe to kolonga surtout bande kwa WhatsApp partout Oya Bino Serafin Kachama l'homme du peuple que Dieu vous bénisse abondamment merci